Nabil ban so bozuli baku ya kulanda Canal Congo Television na ndere ya lokole ya Congo sango ya lokote ya Lingala na pesi binombote pe na tombele na binoban so bolande bolamu wa sango ya biso ya pokwa ya mokolo mwa lelo tukofungula sango ya biso pe na koyebisa na binote na ngamba Assemblée Nationale mwana mboka Christophe Mbosoko di Ampanga le kaki bongo na kufandisa commission spéciale et ekozala bongo na lotomo tope mosala ya kolenge le règlement intérieur. Il y a Chambre basse, il y a Parlement, il y a République, Démocratie du Congo, Ibrahim Koussou Diakese Balak, El Balasokra. Mokambi ya biro provisoire ya Assemblée nationale mwana mboka Christophe Mbosoko Diampwanga akendaki na salle de banquet ya Palais du Peuple pona kofandisa biro ya commission spéciale oyezele na mosala ya kobongisa buku ya mobeko oye kokamba misala ya bakeremi beko tope règlement intérieur ya chambre basse ya parlement tikatu yebisa na binote bilo yango ekozala na bato batano nzokande ekokambema na mwana mboka Jacques Joli Esenge Keli oyo kolandama na mwana mboka Ogi Kalonji Kashobwa Geneviève Inagosi mpe Christophe Boulou sima ya kopesa na makoki ya bokonzi mokambi ya bureau provisoire ya Assemblée nationale alekaki na kopesa na bakambi ya commission spéciale malakisi ya mutuya maye basengeri kosala kolandisa mwana mokumba to lotomolo ye bapesi na bango omaloba maye Christophe Mbosoko Diampwanga yebisaki te Assemblée nationale ekozalaka na règlement intérieur et basere laki na législature et leki na boye mosra mwabino mozali ya kotala bisika makambo ya kobongisa ezali bobongisi ya kolongola bolongoli nyonso oyo pona kotali sapolele mosra moye Assemblée nationale esengeli kosala epaye susu mokambi ya biro provisoire ya Assemblée nationale Christophe Mbosoko Diampwanga abakisa ki pona kolobate tozali kotambola sima na ntango mpambate mokolo ya le 15 mars 2020 24 session ordinaire et Sengeri Kobanda ba députés nationaux bakozala bongo na mikolo mitano tompe zombe ya kopema ya mbote ba banda session ordinaire mokolo mwa zombe na mitano sans amisato mobu ya kotomi bale na tukumi bale na minei lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Na sango susu bande kubalandi bosengiri ko yeba te ministre ya genre famille et enfant akamata ki mokano pona ko yebi sati mokolo ya mwambi sans amisa to tope le 8 mars ba mama bakolata mapopela tope paputa ya moindo pona ko kanisa bana ya Congo démocratique ba yeba zere ko za makama ya liwa omonyele tope parti est ya République démocratique du Congo tolanda. Sanze ya misato mokolo ya mwambi molongo mobimba bakontroka mokolo tali ba mama zokande pona mbala eye na République démocratique du Congo mokolo ya le 8 mars ekoleka na méditation mpo ya kokanisa milimo mabana mboka bayebazare koboma bango mokolo na mokolo omonyele mwa ekolo likolo ya etumba eye ekolo Rwanda na ntele ya M23 bazare kobondisa bana nsomi ya Congo yango nde mokano moye ministre yangira kamambi ya genre famille pe enfant Mirai Bibi Muloko oyo asengi na bana mboka banso ye kolo Congo démocratique te mokolo yango ya le 8 mars bala tabilamba ya moindo mpona ko dénoncer makambo mabe maye bazali kosala la bana somme ye kolo Congo omonyele tope parti est ya RDC tikato yebisa na binote mokano moye ministre ya genre famille pe enfant zui et se presi batu ebele kati na ekolo mpambate bana ya Kinshasa pe ya Congo démocratique bamoni ti tokoki kosepela te na ntango bandeko babiso bazali koboma bango lokola banyama omonyele mwa ekolo tokoki soki moke te kosepela na ntango bandeko babiso bazali ntango iso komona mpasi mpe makirama bango bazali kotanga bana mboka ebele bazali kolikia te mbula matare tope gouvernement ya ekolo Congo démocratique ekoleka na kosala manso mpona kozongisa kimia omonyele tope parti est ya République démocratique du Congo. Kotala ndenge makambo ezali kotambola lelo kati na République démocratique du Congo epesaki biso libaku ya komeka komanyola pe kopesa makanisi na biso soki solo tolingi te kimia tope pe ewumela kati na ekolo tosengeli kobatela bosembo tope justice tolande yango na bilelibi
Lelo oyo nekolo Congo démocratique batebele tozali kolela likolo ya bitumba biyebizali kosala te bana mboka ebele bazali kokima bisika bafandaka likolo ya lokito ya masasi ya mandoki bana ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bakomi kotelengana na mboka na bango moko lokola mopepe ya kaina bitumbe kimisi batata ekaboli mabota esilisi esengo mpe kimia na mitema ya bato na boye lokolo ya Congo tolingi kopesa toli na bisye pa ya bakambi ba ekolo na lolenge loye soki tolingi kimia zala kati na mboka esengeli to batela bosembo mboka oyo ezangi bosembo ezalaka na kimia te pamba te ebele ya bato baye bazali na kozanga bakozala na likunya epai ya bato baye bazali na bozwi ekomema kimia na mboka te tala lelo mosolo moye député national to pe ministre azali kozwa ezali na bokeseni monene makasi koleka mosolo moye bakopesa mola kisito pe kalaka ya leta to benge fonctionnaire makambo mabe ekosila ndenge nini lelo oyo na Congo démocratique bato ebele bakomi kokufa na poison mingi yango mpe ezali moko ya bilembo mabe mpona mboka likolo ya kozanga bosembo na mboka tozali kofungola bikuke mpona bato mabe te bakota kati na ekolo esengeli tososola mpe toyeba te bosembo azali mama oyo abotaka kimia mpe bosembo esika yango ezali etindaka bato bayeba kosala mosala malamu lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tokokuba se na sango etali bongo ekolo na biso République démocratique du Congo bandeko balandi mpona koyebisa na bino te kotala mpenza ndenge makambo yango mazali kotambola kati na mboka ezali kotenga te ezali kosenga mpenza te République démocratique du Congo ekoka kozala na baninga to mpe bapartenaire ya malamu mpona yango lokolo ya Congo tomoni te ekolo Russie ekoki kozala yano ya malonga mpenza mpona kosukisa kosukisa mobulu kati na ekolo Congo tolandi yango na bilili biye. Mibu tukumi balena sambo misiri kokoka ekolo Congo démocratique ezra kalisusu na kimia te sango ya bitumba oyo tozraka koyoka na bikolo mosusu na mosika lelo oyo bitumba efandela bana ya Congo démocratique na mboka na bango bakonzi ba ekolo bazali kosala maso masengeli mpona kosilisa bitumba yango mpo te bana ya Congo démocratique babika na kimia kati na ekolo ntabo nzenga o motema ya Afrika. Tala tina lokolo ya Congo tolingi kopesa ya biso makanisi na ntina ya kosilisa bitumba o monyele mwa République démocratique du Congo na moya lelo esengeli na ekolo Congo démocratique kozala na partenaire ya malamu oyo akoki kopesa na bana ya Congo bibundeli ya makasi mpona kobengana banguna na moya lelo bana mboka ebele bazali kosenga na tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo te akende epai ya Vladimir Poutine pamba te ye amonani na bikolo ebele ya Afrika te azali partenaire ya solo bikolo ebele ya Afrika oyo ezwa Russie lokola partenaire na bango bitumba na bamboka wana etikala kaka na masolo kotala nkita oyo République démocratique du Congo ezalaka na yango soki tokozwa ekolo Russie lokola partenaire mbele akopesa biso bibundeli ya makasi oyo kobengana banguna ya bana Congo M23 pe ekolo Rwanda bakolenga liboso na biso lelo oyo nekolo Nigeria lisolo ya Boko Haram esila po basinya ba accord na Russie ndenge moko na République Centrafricaine makambo ya koboma bato ezalaka lisusu te mpo bandima ekolo Russie ezala partenaire na bango tomikosa te bandeko partenaire ya malamu ayebanaka na ntango ya mpasi akozala wana pene na yo mpo na kosunga yo mpe kopesa yo lisungi oyo ozali na yango bosenga bapartenaire ya kala ya République démocratique du Congo bazali bato ya bilongi mibale bahypocrite bato ya lolenge oyo tokoki kozwa eloko moko ya malonga epai na bango te bana ya Congo tolamuka lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana
Tosu kulamboka ezaleli sanga ya bana ya Kingabwa awa na kumina limete ngumba mokonze Kinshasa. Bande kubana bazwa mukano ya kopetu la nzinga nzinga ya karte Kingabwa mpote bande kwa karte eye bale kakubika na sika ezali peto. Tula ndayango na lisungi ya Junior Bolafa Mpepolina Mboyo Bwanga. Na bosenga kolukate nzinga nzinga tope environnement na bango ezala peto abwe bate bana ya quartier Kingabwa ba bazomi na kati ya lisanga to sokola mboka eye kokambe makana mwana mboka Moise Kabongo bazalaki na salongo mokolo malobi moleki na ngambo ya quartier Kingabwa mingi penza ko banda na isika ebenga mi poincho kino na balabala Lumumba wa pepai bana mboka baye bayebaki na kolongo la bosoto na kati ya talase pona libiki lilamu ya bafandi ya quartier ena ya solo likanisi ya bandeko ya lisanga to sokola mboka epesa ki esengo makasi na bafandi ya nzinga nzinga baye balobaki boye Mboka na bise sengele za la propre avant l'état aya biso moko pe tozali l'état oto ko tia implice na maboko na kati oto moni pe estika ezali bosoto etanke estika wana biso moko tozo pe ma basi pe ba na biso bazo sa maladi alors yango to toki mokondi azwaki idée vision ya ko la musa jeunesse nyoso ya Kingabwa pona makambo etali enseignement ko yeba ndeni ya ko enseigner estika nyoso bafandi ko ezala bopeto na bosenga na bango basengi nini toto sengi nini na kati asbel to sukola mboka mboka yengenga parce que ezali association sans but lucratif oyo vision nango ezali ko enseigner la ville de Kinshasa mais ba komba sa e bande na bango commencement na bango ba banda na na Kingabwa vraiment oyo ezali quartier quartier présidentiel. Mais ce que nous voulons, ce que nous la jeunesse congolaise nous voulons que ba metu ba notifier sukola mboka sukola mboka ezala moko ya ba partenaire ya Kinibo Peto parce que nous faisons ça gratuitement. Ça c'est la jeunesse de l'INEPES, la force du peuple. On fait ça pour notre propre intérêt, personne nous aide. Mais tozo senga ba sukonza mboka ba meta ko tala na ndikamboyo to sala oya tous les ikomi 26 pokomi to sala mais to sala na posa gouvernement oyo gouverneur wa koyamba loyo to kozala pembeni na ye to beta porte akoka kozwa sukola mboka oyo ezo kompeza komande na Kabongo Kadiata ba notifie yango po ba jeune oyo bakoka ko bénéficier pona eloko moko bazo kusala ya kitoko pona tozala na bopeto bango ipo bazwa kwanga lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Toke ndena kumbini ya Kimbanse ke mingi penza na kartye mokali pona koyebi sanabino te bafandi yeteni ena yengumba mokonze Kinshasa pisori na miso bazale kore la Zambi lotiliki ekoma lokola bokilo bakuta na kana emi kolomi sote tula ndiangu na nzira bilibiye. Bavandi ya komini ya Kimbanseke bazali kolela mikolo miye pona likambo etali lotiliki nzoka nde na se ya molili bana ya kuluna bazali kosala misala milongo bani te miye mizali konyokolo bana mboka mingi penza ya kache mokali uta komini ya Kimbanseke. Yoka ndenge balobaki opasi omotema na maye bazali komona ya molili. Komini ya Kimbanseke kache tsanga ato wana seita kingasani. Mais pour tout le monde, tout le monde a couru pena. Donc courir comment y a battu machine ni gaga. La bande a couru courir ça été. Tout le monde a côté nous sur les animaux à côté nous sur à côté qu'on a. Au moins à côté nous sur bagage sur bas des phases. Nous avons quoi phase moko. Chaque jour qu'à bas des ça y va des ça tout comprend les deux courants côté nous sur eux. Le frère va aider biso. Let biso na cabine ya Kingasani commune na sima ya commune depuis novembre to za na courant te moye bo sala misala na batelier ezate donc moye bo s'en sortir ezate alors to comprendre te pa kamba courant juste za nini donc to zo ebate côté musu courant za côté musu ezate za pe payer ndenge moko ka donc to zo comprendre te to vivre ndenge nini na moko ka ka tsa wa commune ya Kimbanseki do ba courant o yaka fo ba to ba ko ma ko futa
batupe bandimara bafuta kandeza boye ba facture eza ba carte eza ba abonnement ba daba futa ka main ba jet na ba sem ba pesa courant pa ba ta machine ko courer za ra mono ba komisa ngo triphasé kuna ba ta machine bazwa consommation na tu ba ta banda ku courant moya ka eza ti koma cabine ko beta beta deza bo problème ko ba ngola courer ya li souti na ba tu ba soma ba courer za ba abonnement za na ba carte za ba ba jet na ba sem ba sali o bango ba moni ko sa au problème tout ça na ngoka ya ngwana tikato kundola binote na ngambo ya komini ya masina mingi penza ya kate 5 mapela mulili mozali kokoba mikolomiye bango pe bazali na lotili kite lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana potikala sekuna na ngambo ya Kimbanse ke mingi penza na quartier masina na ngambo ya masina bolimbi sipo na kolanda passerelle et batonga ki pote bana mboka ba leka yango komande sika ya kosala mombongo polone mboyo bwanga mbula matière ekolo Congo démocratique et sila kotonga passerelle na biokonzela nguma makondiki cha sa pona kopesa makoki na bato ya makolo kokati sanzela njoka ndeli kamba ko kamo ezalite passerelle e yezomi na marché ya liberté uta commune na masina et koma na ngonde esika ya boko bana mboka kosala mimbongo ndenge na ndenge talatina boko bana mboka bazoki maloba liboso ya kamera pona kotali sate koteka na passerelle ezali na ngoma bete yoka lokole passerelle o balo ba soit disa babe ngala mona ngeza mabete kwani esika o batu bazara full balekaka muto sekele pe a profita cha marchandise kwani poso toke na bordure ya makadam omo bateka na bordure za risa muto ko ya me atwa na passerelle ko tola nangande batu pona batu ande balekaka bele awa d'être permettre au chama marchandise mutako somba facilement pourquoi mutako uta la bande ya gauche a somba ke le côté na ngamba basina ako ya pende biso tanaka boye pe kwa di mala ngambu ya njini ako permettre somba le kwelo singa biso po to za ba para ba responsable papa si kuna la kache sika ko teke zate bisika cher il faut pesa 5000 po tanda ta mwangu babo bongana bana na oteka wapi ndeko mosusu akoba ki na kotali sate ko sala mimbongo na passerelle ezali malamu te pamba te ezali komema bosoto yoka ndenga bakisaki normalement eza ouvrage d'art na kati ya ville c'est normal po permettre batu baleka mendenga basalaka yango ezalaki moi bien na ndenge pe baye ko décorer yango lisusu ekomi bien c'est propre mais sango mata okota kuna tala batu ndenge bazoteka bino bazo bebisa salite ezotikala alors neti ba biloko oyo ba tapis obatia donc nyonso ezalaki couvert déjà na tapis ba mosusu bakoma koyi ba tapis bakokende na bango na bandako na bango etikala ba place mosusu etikali nu bon ba policier bakoya oh pardon oh bino botindi aya kotia ordre awa ils sont en complicité avec tous ces gens qui vendent tous les jours bapesa bango ba 5000 ba 2000 batiki bango lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Nasango ye sengo bande kubalandi bo sengiri ko ye bateli bota matuzolole bazere bongo ne sengo mokolo malelo pambate ezere bongo mokolo ya mbota ma ya mwana ya bango gelor matuzolole